totala Caïn tango abomi Abel asali lisumu Nzambe alobi na Caïn ndeko na yo azali wapi alobi nga nazalaki mokengeli ya ndeko na ngai te nazali mokengeli ya ndeko na ngai te mpona nini okotuna ngai toyoka réponse oyo Caïn apesaka Nzambe nzoka ndasi abomi deja ndeko na ye emakila ya ndeko na ye Abel ngangi Nzambe yaki kopesa Caïn etumbu mpona nini Caïn azangaki bobangi bwa Nzambe na kati na ye yango etindaki akende koboma ndeko na ye Abel Caïn azalaki na bobangi bwa tata Nzambe na kati na ye te azalaki na mayele wana te ya bonzambe yango wana Nzambe atikaki Caïn akomaki na niveau ya kokende koboma ndeko na ye likambo oyo ekomelaki Caïn ezali conséquence ya lisumu oyo baparents na bango basalaki Adam et Ève basalaki lisumu lisumu wana etumbu ntango Nzambe apesi bango etumbu conséquence wana ekiteli bana na bango tubela oyo tozali komona lokola liseki tubela oyo tozali komona liseki bapapa bayebisa biso bakoko bayebisa biso batu misusu bakufa na baretraite batu oyo bakendaka kosakana na Nzambe bakufa na baretraite akei ayamboli mabe na ye nyonso te ntango kaka azongi na ndako retraite esili aboyi kotubela azongi na ndako na ye na mabe na ye akufi totali kanda ya Nzambe akei na retraite ake kotubela alobi ake koyambola mabunga na ye mabe na ye abombi ayamboli nyonso te akosi Nzambe ntango ye azali kozonga na ndako na ye akufi kanda ya Nzambe ezali matata ntango tokokosaka ye ezali makasi eza lokola opelisi moto ya petrole awa osopi petrole otie alimete ekozikisa kaka awa te moto wana ekosila kaka awa te kasi ekozikisa zamba mobimba nde ezali ndenge wana moto wana ekosilisa zamba mobimba ezali ndenge wana makambo tozali kosala tolingi kotubela te toza kokende kotubela tokosi Nzambe tobombi mosusu tozali kotia moto na bavi na biso tozali kotia moto na libota na biso pe na ba descendance na biso ebiso pe na mokili mobimba tumonike eningani tokoluka nani Nzambe kaka soki tosenge na tata Nzambe te nani akokitisela biso kimia mikolo eleki napesaki bino nzembo mikili nyonso toyokana tozala na nsima ya nani mabota nyonso toyokana tozala na nsima ya nani elakisi ke likambo ezali pamba te ntango wana ezalaki ya Sodome na Gomora ezalaki mpe na Ninive elelo oyo ekomi mokili mobimba nani azolela te nani azosimba motu te po klima ya pasi tokokimela wapi tokokende pa ya nani soki Nzambe te solution eza na maboko ya tata Nzambe elakisi ete moko kaka ye tata Nzambe biso tomoni nkolo Yesu bakoko na biso bamonaki nkolo Yesu bakoko na biso bamonaki tata Simoki Mbango na ntango na biso mpe tomoni bango misato bakiteli biso papa Kisolokele papa de Alungana papa de Angenda Ntima elakisi ke bango misato bakoka balakisi biso nzela ava bakende balobi tolata saki po mopepe ezali koya ezali makasi
il faut tosambela mingi kambo wana elongwa. Kombo ya tata mwana pe molimo mosantu lelo toyeli na bandako na bino ndenge ezali bomeseno na émission na biso ya mwasi na bonzambe. Tokozongisaka ntango nyonso merci ndenge bokokotisaka biso na bandako na bino. Mbote na bakimbangiste nyonso ya mokili mobimba bana ya papa Simo Kimbangu na bisika nyonso tozwami pe na basebontiza ba oyo bazali kolanda papa Simo Kimbangu oyekola likambo oyo soki ezali ya solo. Mbote umabota mabino. Lelo tozali na continuité ya mateya na biso. Ndenge tolobaki lelo tokopesa conséquence ya kozanga kotubela. Ya kozanga kobimisa mabunga na biso kotubela na bosolo. Likambo nini ekoyela ka biso. Pe mutu oyo akobimisaka mabe na ye. Likambo nini Nzambe apesaka ye lokola likambo. Likambo nini akozalaka na yango. Lelo tozongi lisusu po na koya kolobela pe koteya likambo yango. Mateya na biso ya lelo tokokende koteya yango. Tokende kofungola ba Bible na biso na mokanda na biso ya Psaume. Tokokende kofungola mokanda na biso ya Psaume, Psaume de David 111 10e verset. Mokanda na biso ya Psaume nana akomela ki biso yango. Mokanda na biso ya loyembo, nzembo na David, nzembo na Dawidi. Nani akomela ki biso yango ya solo. Mukanda ya David ezalaki na bato ebele oyo bakomaki nzembo. Bato ebele bakomaki nzembo bazalaki koyembela tata Nzambe. David ye moko akomaka 73 chansons oyo ezali na nzembo na kati na mukanda ya nzembo. Etan pe akomaki, Asafa pe akomaki, Salomo pe akomaki. Salomo pe akomelaki biso nzembo. Etani pe akomelaki biso, Moïse pe akomaki. Banzembo nyonso wana ezalaki 150 chansons oyo bango bakomaki yango. Basi pe bakomaki kasi na tango wana bazalaki kotanga basi te. Bazalaki kotanga kaka bamibali. Lokola David akomaki ebele oyo banzembo 50 eyebanaki batu bakomaki yango te bazwaki yango babakiselaki David po ete ye nde akomaki banzembo ebele. E tata molimo mosantu aye koyebisa biso 50 chansons wana ezali basi nde bakomaki bamama nde bakomaki. Lokola na ntango wana bamama bazalaki koyokana te. Lokola na ntango wana bamama bazalaki penza kotala makambo na bango te, bazalaki penza kozwa makambo na bango penza a considération te. Yango wana 50 nzembo wana bapesaki na David. Yango wana banzembo nyonso oyo bango bakomelaki biso ezalaki 150 chansons. E banzembo wana bango bazalaki koyemba, bazalaki kokumisa Nzambe na miziki na lindanda na bagidar. Ndenge moko tozali kokumisa lelo bango pe bazalaki kokumisa ndenge wana. E banzembo wana ekabwani na biteni boye mitano. Ekabwani na bachapitre mitano. Nde banzembo wana ekabwani ndenge wana. Banzembo wana ezalaki banzembo oyo nzembo na nzembo ezalaki na likambo na yango. Banzembo mosusu ezalaki banzembo pona kosanzola, banzembo ya masanzoli, banzembo ya kokumisa tata Nzambe. Banzembo mosusu ezalaki banzembo ya kokebisa makambo mazali koya. E Nzambe akopesa banzembo bazalaki koyemba yango pona makebisi. Banzembo mosusu ezalaki pona bileli, tango na pasi, tango na mawa, pona bileli. E banzembo mosusu ezalaki pona mabondeli. Banzembo mosusu ezalaki pona kotubela. Ozali kolela mabe na yo, ozali kotubela, ozali kosenga bolimbisi. Yango tina na banzembo oyo bango bazalaki koyemba yango pe mokolo mwa lelo biso pe
yango tokomona kana lingombe papa molimo mosantu akitiseli biso banzembo ya ndenge na ndenge banzembo ya kokumisa ezali banzembo ya kosanzola ezali banzembo ya kolela na mabondeli ezali banzembo ya kosenga bolimbisi ezali banzembo ya koya koyebisa biso makambo oyo mazali koya ezali banzembo ya tubela ezali banzembo ezali ndenge na ndenge ndenge tozali koyemba lelo na ntango ya kala mpe bango mpe bayembaka ndenge wana nde yango wana tokokende kotanga mokanda na biso ya psaume 111 10e verset nzembo tozali kotanga yango lelo ezali na ntina ya koyeba tata nzambe elobeli biso nini psaume 111 eyebisi biso bobangi bwa tata nzambe ezali ebandeli ya mayele mutu nyonso oyo akomekaka kobanga tata nzambe tata nzambe akopesaka ye mayele tata nzambe akokotisaka mayele na kati na ye yango psaume eyebisi biso bobangi bwa tata nzambe ezali ebandeli ya mayele mutu nyonso oyo amekaka kobanga tata nzambe mutu nyonso azwaka décision na kati na ye mpona komeka kobanga tata nzambe apesaka ye mayele mpe atambwisaka ye e konsekanse ya masumu ya kozanga kotubela ezali mpo tobangi tata nzambe te ezali mpo biso tozali kokoka kobanga tata nzambe te yango nzambe azali kolongola biso mayele wana yango tozali kotambola na ndenge na biso e konsekanse ezali nini likambo nini tokozwaka ya pasi ntango tokobangaka tata nzambe te ntango tokosalaka oyo elingi biso eloko ya liboso ntango yo ozali kotubela otiki mabe na yo elingi kolakisa obangi tata nzambe te ozali na bobangi ya nzambe te na kati na yo e na ntango wana nini ekoyela yo na ntango wana mutu oyo alingi kotubela te na mutu oyo ake kotubela abombi mabe na ye azali na bobangi ya tata nzambe te abangi tata nzambe te akokaka kotubela te azali koyeba makambo naza nango ezali ya mabe azomona vi na ye pete eza kokende na ndenge ya mabe kasi alingi kotubela te akokende kotubela atiki mabunga mosusu alingi kotubela yango te e konsekanse na yango ezalaka nini etumbu na yango ezalaka nini eloko ya liboso nzambe asalaka epai na biso eloko ya liboso nzambe asalaka epai na mutu wana ezali kokendeli mosika na ye nzambe apusanaka mosika na ye azali kotala mutu wana na mosika ata azali kolela akosunga ye te mutu wana akomaka mosika na tata nzambe etumbu ya liboso yango wana etango nzambe akokoma mosika na yo okozala kotambola na ndenge na yo na kati na masumu etumbu ya mibale konsekanse ya mibale okokoka lisusu kokanga mibeko ya tata nzambe te na kati na yo ata mibeko oyo mwana moke akoki kokanga yango yo okoki kolonga te mabe kokoma malamu epa na yo malamu ekokoma mabe epa na yo pamba te okozala ntango nyonso mobuki ya mibeko mpo nzambe azali lisusu na kati na yo te okozala kosala makambo nyonso oyo ezali kosepelisa yo ezali kosepelisa nzoto na yo pamba te nzambe asili kobima na kati na yo akimi yo otikali vide makambo kozala kosala yo kobanda komona ezali malamu nzoka nde ezali mabe na miso na bato pamba te nzambe akoma mosika na yo okoma vide spirituellement ozali vide eloko ezali te mabe kokoma malamu epai na yo malamu kokoma mabe epai na yo etumbu ya mibale yango wana ntango tokotubelaka te ntango tokende kotubela toza kobomba mabe na biso
totala likambo nini nzambe asalaka na kati na biso. Nzambe akolongola mayele na ye na kati na yo pamba te yo ozali na bobangi na ye te. Ye moko alobi bobangi ya tata nzambe ezali ebandeli ya nini ya mayele. Kasi tango yo ozali kolinga kotubela te, ozali kotambola na kati na mabe wana ezali kosepelisa yo tambola na kati. Bambula na bambula ozala kaka na kati ya mabe wana otikaka yango te, otubelaka te. Ata soki kotubela ozongeli, ata soki kotubela obombi mosusu. Nzambe akolongola yo mayele na kati na ye, mayele ya Nzambe akolongola na kati na yo. Ebele batangi kasi bazali na mayele ya Nzambe na kati na bango te. Nzambe alongola bango boyebi, alongola bango mayele wana ya kososola mabe, kososola malamu. Nzambe alongoli bango eloko wana. Nzambe akolongola yo na ngai eloko wana mayele wana ya kososola oyo ezali likambo ya mabe, oyo ezali likambo ya malamu, oyo Nzambe alingi te. Nzambe akolongola yango mayele. Totala. Salomo alobaki na Nzambe pesa ngai mayele. Nzambe apesaka Salomo kaka mayele. E tata Nzambe soki apesi yo mayele, mayele wana ekobimisa makambo ebele na kati na yo. Pamba te mayele ezali Nzambe. Mayele ezali Nzambe ye moko. Kasi soki Nzambe abimi na kati na yo, akobima na mayele na ye, okotikala zoba. Akolongola yo mayele ya Nzambe, mayele ya mokili te, mayele ya baklase te. Oyo tangi kasi mayele ya Nzambe, Nzambe akolongola yo na kati. Nzambe akolongola yango na kati na yo. Mayele ya Nzambe akolongola yango na kati na yo. Okotikala vide. Etango Nzambe akolongola yo mayele na ye, bobangi ya tata Nzambe ekosila na kati na yo. Okozesu na bobangi ya tata Nzambe te. Bobangi wana ekosila na kati na yo. Ndenge totangi na psaume, bobangi ya tata Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Bobangi ya tata Nzambe ekosila na kati na yo. Okosala na yo ekobo, okobanga te, okoyoka pe soni te, eloko moko te kotumbisa yo. Pamba te bobangi ya tata Nzambe esila kobima na kati na yo. Okokende koyiba, okoyoka na yo soni te. Ekotungisa pe yo te. Malamu okoma mabe okoma malamu. Okoboma, okotonga, okoyina mutu, okosala mabe nyonso oyo tozali kosala, ekotungisa yo te, pe ekomema yo na nzela na tubela te. Pamba te Nzambe asi alongoli yo mayele wana, mayele na ye, mayele ya tata Nzambe nde bobangi ya tata Nzambe. E mayele wana soki Nzambe alongoli na kati na yo, okozala susu na bobangi ya tata Nzambe te. Nyonso kozala kosala, ekozala kosepelisa yo. Pamba te ozali susu na bobangi ya tata Nzambe te. Yango tozali komona na kati na lingomba, tozali kolingana na kati na biso. Bana ya korali moko bazali kolingana, bazali kobima esika moko na nzela na ekobo. Pamba te bobangi ya tata Nzambe ezali lisusu na kati na biso te. Yango tozali komona tozali esika moko kasi tozali kotiela na bapoison, tozali kobomana. Pona nini? Po bobangi ya tata Nzambe esili kobima na kati na biso. Nzambe alongoli mayele na ye, totikali vide, tozali komitambuza na ndenge na biso. Bobangi kwa tata Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Pamba te mutu ozali na bobangi kwa tata Nzambe akoki kosala moninga na ye mabe te. Moto azali na bobangi kwa tata Nzambe akoki kolakisa ezaleli ya mabe te na kati na lingomba, na kati na libota. Bobangi kwa tata Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Na tango wana okozali na bobangi kwa tata Nzambe te, okosala nyonso oyo esepelisi motema na yo. Okoyeba lisusu te soki Nzambe akozalaka. E na tango wana nde na mokanda na biso ya mayele yebisi biso bilema balobi Nzambe azali te. Na tango wana yo koloba Nzambe azali te. Po ozali kosala, ozali kosepelisa motema na yo. Nzambe azali kotikela yo ngonga po obongwana. Ozali kobongwana te, olingi kotubela te.
totala etumbu oyo nzambe akopesaka. Etumbu mosusu nzambe akopesaka, nzambe akopesa yo motema makasi. Soki nzambe azali na posa obika te, eloko mosusu nzambe akopesa yo motema makasi otumbela te. Nzambe soki azali na posa yo kufa obika te, omona bokonzi na ye te, ozwa mapamboli na ye te, akopesa yo motema makasi oleka na kotumbela te. Po okufa na lisumu wana oleka na kosambisama. Totali bobangi bwa tata nzambe ezali ebandeli ya mayele, tobanga tata nzambe po nzambe apesa biso mayele, atondisa biso na boyebi, ye atambwisa biso. Etumbu mosusu nzambe akopesaka na ntango wana ozali na makambo wana, libondeli na nzambe akoyoka yango te. Libondeli na nzambe akoyoka yango te, ekozala lokola makelele ata soko kobondelaka. Tokosalaka mabe tozali kosala tokokendaka na ndako ya nzambe na bandako na biso tokobondelaka, kasi mabondeli wana ekokomaka te, ezali makelele ezali kotungisa nzambe. Pamba te nzambe alongoli yo boyebi, alongoli yo mayele ya kososola ete ozali kotambola na nzela mabe, leka na kokende koyambola, leka na kotumbela. Libondeli na yo nzambe akoyoka yango te. Pe na kati na yo kimia ya tata nzambe kozala na kati na yo te. Ata ozali na mosolo, ata ozali na bomengo, ata ozali mokonzi, kimia wana ya tata nzambe, kimia ya bonzambe ezali, kimia ya bonzambe kozala na kati na yo te. Pamba te nzambe asila kolongola kimia na ye na kati na yo, nzambe moko asili kolongola na kati na yo, akomi mosika. Totali etumbu oyo nzambe akopesaka tango tokobombaka mabe na biso. Etumbu oyo nzambe akopesaka tango tokoyambolaka tobombi mosusu, ezali na etumbu. Soki tokie na mokanda mwa tata nzambe na Genèse, totala Caïn tango abomi Abel, asali lisumu. Nzambe alobi na Caïn, ndeko na yo azali wapi? Alobi nga nazalaki mokengeli ya ndeko na ngai te. Nazali mokengeli ya ndeko na ngai te, pona nyoko tu na ngai. Toyoka réponse oyo Caïn apesaka nzambe. Nzoka ngasi abomi deja ndeko na ye, emakila ndeko na ye Abel ngangi. Nzambe yaki kopesa Caïn etumbu. Pona nini? Caïn azangaki bobangi bwa nzambe na kati na ye. Yango etindaki akende koboma ndeko na ye Abel. Caïn azalaki na bobangi bwa tata nzambe na kati na ye te, azalaki na mayele wana te ya bonzambe. Yango wana nzambe atikaki Caïn. Caïn akomaki na niveau ya kokende koboma ndeko na ye. Likambo oyo ekomelaki Caïn ezali conséquence ya lisumu oyo baparents na bango basalaki, Adam et Ève basalaki lisumu. Lisumu wana etumbu tango nzambe apesi bango etumbu, conséquence wana ekiteli bana na bango. Totali lisumu ngai nazali kosala lelo nalingi kotumbela te. Mabe nazali kosala lelo natubeli mosusu na bombi mosusu. Nalingi koyambola mabe na ngai te, nazali kopesa kaka ba raison. Nazali koloba nzambe akokomprendre. Nzambe akokomprendre, batata pe ba mama, totika na maloba ya nzambe akokomprendre. Epa na nzambe likambo wana ezalaka te. Nzambe azali na likambo wana te. Ndenge nzambe alobi mibeko bolingo pe misala. Bongo kaka nde soki tolongi, soki totosi nde tokolonga. Biso nzambe akokomprendre, po osalaka mosala nzambe akokomprendre yo, mibeko ezali te bolingo ezali te. Po ozali na bolingo nzambe akokomprendre yo, misala ezali te, mibeko ezali te. Po ozali na mibeko nzambe akokomprendre yo, bolingo ezali te, misala ezali te. Yango balobi mibeko ya muke ezali te, ya munene pe ezali te. Lisumu Adam na Eve basalaki
basenga bolimbisi te. Tango tata nzambe ayekotuna bango na elanga ya Eden, bosali nini? Bobuki mibeko, bolei mbuma oyo ngai napekisaki bino. Toyoka réponse oyo bapesaki nzambe. Adam alobi, eza mwasi oyo yo pesaki ngai. Elingi koloba nini? Soko pesaka nga mwasi oyo te, nde likambo ekomi te. Raison biso tozwaka. Ekomi pe na mama Eve alobi, nyoka oyo yo pesaki. Nde koloba nini? Soki osalaka nyoka oyo te, kasi nde ngai naliaki mbuma te. Raison oyo biso tozwaka. Raison tozwaka kaka epa na nzambe. Nasalaki boye po oyo osalaki boye. Nzambe ako comprendre. Nzambe ayebi ke tozana mokili ya masumu. Batata pe ba mama. Tolanda nzela ya bosolo, toleka na kotubela na bosolo. Tozali na tango ya bolimbisi. Etumbu oyo nzambe akitiselaki Adam na Eve. Eyaki ko massacrer libota na ye. Eyaki ko silisa bana na ye. Pamate lisumu ezali Satana. Tango lisumu ekoti na kati na bango, nzambe ya pusi bango mosika, nzambe ya bengani bango pembeni na ye, alongoli bango mayele wana tiaki na kati na bango. E tango bayaki kobota Kain, baboti Satana. Kain azalaki Satana penza. Baboti Satana. E Satana wana aye koboma ndeko na ye. Kain azali moto ya liboso na mokili. Uta nzambe ya sala mokili, oyo atangisa makila, oyo aboma moto. Kain de moto ya liboso, koboma moto ndeko na ye Abel. E ezalaki conséquence ya bapara na bango. Na lisumu oyo bango basalaki, basengelaka bolimbisi te, balikaka kosenga bolimbisi te. Avant que pasi wana ekitela biso, ekeke ya lelo, pasi wana eye la biso génération ya lelo, ebandaki na bana na bango. Pasi wana ebandaki na libota na bango kaka. Eyaki na epai na bango moko pasi wana, etumbu wana ekitelaki na bango moko, bana na bango. Totali pona kozanga kotubela. Na tango wana soki batubelaka, nzambe alingaki ayamba bango na motema na ye, nzambe alingaki alimbisa. Kasi batubeli te bapesi ba raison na bango. Totali etumbu. To banga etumbu ya nzambe. Tango ozali ko continuer na mabe moko boye, nzambe azali koteya yo, ozali koyoka mateya, ozali koyoka mateya, ezali po obongwana. Ezali po to bongwana. Kasi tango tozali kokanga motema tolingi kobongwana te, etumbu ekoyaka na sima. Etumbu wana ekotikaka biso te, etumbu wana ekozalaka kaka pona biso te, kasi ekokitaka tina mabota na biso. Etumbu wana ekokitaka tina bana na biso, tina descendance na biso. Nzambe alobi ekokita tina ekeke ya mine ya libota na yo, 4e génération na yo. Lisumu wana ekozalaka kaka kolanda. Totala likambo ya pasi, conséquence na yango wana ya etumbu, ya kozanga kotubela, ya kozanga komikitisa, ya kozanga koyeba tata nzambe. Biso tokotutaka tolo, tokolobaka toyebi nzambe, tozali na nzambe, tokotosaka ye. Oyo ye azali kosenga biso, oyo ye azali kopamela biso, tozali koyoka. Soki tozali kolanda tata na biso Satana, moto na moto amituna, ngai nalobaka nazali na nzambe, biso tolobaka tozali na nzambe. Tozali na nzambe ya bomoi, e solo tozali na nzambe ya bomoi, Papa Simon Kimbangu. Tomituna makambo oyo ya te ya biso. Bizaleli oyo ya zali kote ya biso totika yango ya mabe, toleka na kotubela. Totubela kana bosolo. Tozali kotika yango, toyeba ete bitumbu ezali koya. E tumbu wana ekozala kaka pona biso te na bana na biso. Tutali tokoleka na mutu oyo atubeli, mutu oyo ayamboli mabe na ye na solo, mutu oyo ate kosenga bolimbisa, alobi papa limbisa ngai, nasalaki mabe limbisa ngai. Na sima nzambe apesaka ye nini?
likambo nini ye azwaka yango. Mutu soki atubeli mutu oyo ayamboli mabe na ye andimi mabe na ye ayamboli yango nyonso na bosolo Nzambe asepelaka na mutu wana. Nzambe azongaka pembeni na ye. Eloko ya liboso mutu wana akozala nango ezali bobangi ya Nzambe. Ndenge komeli biso na psaume. Bobangi ya Nzambe ekozala na kati ya mutu wana. Pamba te bobangi ya Nzambe ekoti na kati na ye amoni makambo azali kosala ezali ya mabe yango ememi ye na tubela. E bobangi ya Nzambe ekovanda na kati ya mutu wana. Na sima Nzambe akopesa ye mayele. Nzambe akopesa mutu wana mayele. Tango bobangi ya Nzambe kovanda na kati na ye akososola. Oyo ezali ya mabe, oyo ezali ya malamu te. Nzambe akotondisa moto wana na bwanya na boyebi na mayele na ye ya bonzambe. Akolakisa mutu wana oyo ezali malamu te, oyo ezali ya malamu. Tambola boye. Yende akokoma guide ya mutu wana. Yende akokoma guide ya mutu wana. Nzambe akozala kotambwisa ye. Totali avantage ya kotubela ya kotika mabe na bosolo. Nzambe akotambwisa yo. Nzambe akolakisa yo makambo. Nzambe akopesa yo discernement otala oyo ezali ya malamu okoyeba oyo ezali ya mabe. Mutu soka ye liboso na yo okososola ye likambo azali koyebisa ngai ezali ya malamu, likambo azali koyebisa ngai ezali ya mabe. Conseil oyo ekomema ngai na nzela ya mabe, conseil oyo ekomema ngai na nzela ya malamu. Pamba te Nzambe akopesa yo mayele e na mayele wana ekotondisa yo na boyebi na ye ya bonzambe. Kasi mutu oyo atubeli te ya kozana boyebi ya tata Nzambe te. Totali likeseni. Likeseni. Totali. Tokomona kabato mususu na kati na mokili. Makambo azali kosala okotala yo moko lobi mutu oyo azali na mayele ya tata Nzambe. Pamba te Nzambe apesi ye boyebi, apesi ye mayele ya kososola. Apesi ye mayele ya kososola. Oyo epai na moto mosusu mayele wana ezali te. E na sima mutu wana Nzambe na mayele oyo Nzambe apesi ye mayele wana ekobaluka mapamboli na kati na ye. Nzambe akopambolaka moto wana. Pamba te mutu wana aluki elongi ya Nzambe na kosenga bolimbisi. Na komikitisa. Na kosenga pardon ke Nzambe na ngalimbisa ngai. Nazali kaka mwana. Nzambe akotondisa moto wana na boyebi. Akotondisa ye na mayele ya bonzambe. E mayele wana boyebi wana ekobaluka mapamboli na kati na ye. E mapamboli wana ekozala pona ye moko te. Mapamboli wana ekozala pona ye moko te kasi ezala pona libota na ye. Mapamboli wana ekozala pona libota na ye tina ekeke ya mine. Ndenge Nzambe alobaka ye moko. Tina ekeke ya mine mapamboli wana ekokende. Loba ba oyo bazali koya na sima babebisa. Soki ekeke ezali koya na sima babebisi te, mapamboli wana ekokoma tina ekeke ya mine. Totali bobangi bwa tata Nzambe yango wana ezali ebandeli ya mayele. E mutu oyo akozalaka na mayele ya tata Nzambe azali mutu oyo atondisami na boyebi pe na bwanya. Azali mutu oyo atondisami na mapamboli ya tata Nzambe. Kolo Yesu pe tata Molimo Mosantu. Yango papa alembaka te. Papa simoki mbangu kyanga na lembaka te bana na ngai boleka na kotubela. Soko salaki mabe kende noki kosukwama. Ba papa bapesi biso nzela ya kotubela. Bapesi biso nzela ya kosukwama. Yango na papa bapesi biso soirée. Bapesi biso esika kokende bana ba pasteur kokende kotubela. Bapesi biso babeko pona kokende kotubela. Pona kokende kotubela. Noki soko sali mabe olandinga na Nzambe. Papa nasalaki mabe limbisa ngai. Oke kosenga pasteur bolimbisi te kasi oke kosenga Nzambe papa simoki mbangu bolimbisi. Po azala kaka na yo, atambisa yo, mapamboli na ye kita na yo, tina libota na yo. Otike la libota na yo elakeli te.
tubela oyo tozali komona lokola liseki. Tubela oyo tozali komona liseki. Ba papa bayebisa biso. Ba koko bayebisa biso. Batu misusu bakufa na ba retraite. Batu oyo bakendaka kosakana na Nzambe bakufa na ba retraite. Akei. Ayamboli mabe na ye nyonso te. Tango kaka zongi na ndako retraite esili. Aboyi kotubela. Azongi na ndako na ye na mabe na ye. Akufi. Totali kanda ya Nzambe. Akei na retraite ake kotubela. Alobi ake koyambola mabunga na ye mabe na ye. Abombi. Ayamboli nyonso te. Akosi Nzambe. Tango ye azali kozonga na ndako na ye. Akufi. Kanda ya Nzambe ezali matata tango tokokosaka ye. Yango wana tozongela tata Nzambe. Mutu na mutu atala na bizaleli na ye. Mutu na mutu atala kati na motema na ye. Nazwami wapi. Najali wapi. Na emission elekaki liboso. Tolobaki ndenge nini. Ya kotubela mabe oyo kokaka kotubela te ndenge nini. Okosala. Po Nzambe atuta motema na yo. Oleka na kotubela. Pamba te. Etumbu ezali koya ya liwa. Yo moko kaka te. Kasi pe na libota na yo. Tomoni esika likambango ezali makasi mingi. Ezali makasi. Eza lokola opelisi moto ya petrole awa. Osopi petrole oche alimete. Ekozikisa kaka awa te. Moto wana ekosila kaka awa te. Kasi ekozikisa zamba mobimba. Nde ezali ndenge wana. Moto wana ekosilisa zamba mobimba. Ezali ndenge wana. Makambo tozali kosala. Tolingi kotubela te. Toza kokende kotubela. Tokosi Nzambe tobombi mosusu. Tozali kotia moto na bavi na biso. Tozali kotia moto na libota na biso. Pe na ba descendance na biso. Totali. Yango wana Nzambe azali koya kote ya biso poto leka na kobongwana. Tozali kote ya na poto leka na kobongwana. Mosanto azali te tozali kobunda. Po Nzambe ayokela biso mawa. Nzambe akosepelaka na mutu oyo akobundaka. Nzambe akosepelaka na mutu oyo akobundaka. Papa Simon Kimbango kiangani akosepelaka na mutu oyo akobundaka. Kotika mabe na ye. Kasi soki ozali komona mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Eloko moko te ezali kotungisa yo, eteli kamona ezali kosala ezali mabe. Wana yebake ekomi deja mabe. Ekomi mabe. Mondimi soki asali mabe, malamu mabe wana. Akozala na kimia te, etungisa ye. Malamu mabe wana etungisa ye akozala na kimia te na kati na ye, kino akosenga bolimbisi. Biso lelo tolingi kosenga bolimbisi te. Osali moninga mabe, osali ndeko mabe. Ozali na courage te akosenga ye bolimbisi. Olingi kosenga ye bolimbisi te kasi ozali mondimi. Oyebi ete bolimbisi ezali. Olingi ye lisusu nde akosenga yo bolimbisi. Yo mondimi osali nganga Nzambe mabe, olingi nganga Nzambe nde akosenga yo mondimi bolimbisi. Nganga Nzambe yo osali mondimi mabe, olingi mondimi nde akosenga yo bolimbisi. Totali kati na biso tozali batu oyo tokoyoka na kate na kati na biso. Kasi tozali esika moko tozali koyoka na te. Tokomi ba groupe. Toleka na kotubela. Groupe wana elingaka groupe oyo te. Mutu wana alingaka oyo te. Baoya kuna balingaka ba oyo te. Totali toleka na kosenga na babolimbisi. Osali moninga mabe, olingi kosenga ye bolimbisi te. Olingi Nzambe alimbisa yo, na yo osengi bolimbisi te.
bolimbisi nyonso mabe nyonso elimbisa maka na bolimbisi nzambe ndalobi yango mabe moko te ekolimbisa masake yo sengela yango bolimbisi mabe nyonso oyo yo osali oyo yo osala soki nanu yo osenga yango bolimbisi te kino lelo oyo mabe wana ezali likolo na yo okotambolaka na yango okolamukaka na yango okolalaka na yango kino mokolo yo kosenga yango bolimbisi kino mokolo kosengela yango bolimbisi nde nzambe mpe akolimbisa tokosalaka mabe kasi toyebi kosenga bolimbisi te kasi tozali kosenga nzambe alimbisa biso nzambe akolimbisa biso ndenge nini tosengi bolimbisi te toyebi kosenga bolimbisi te kasi tozali bandimi toyebi kosenga bolimbisi te tozali na komikitisa te toyebi komikitisa te tozali bandimi ya ndenge nini tozali bandimi ya ndenge nini tozali na komikitisa te toyebi kosenga bolimbisi te nzambe akolimbisa biso te osali moninga na yo mabe leka na kosenga ye bolimbisi soki ye alimbisi yo te wana likambo na ye likambo mosusu yango oyo batata na bamama tokoyebaka te nzambe azali bolingo yango nzambe akoyaka koraple biso ndeko na yo asali yo mabe ntango mosusu yo nde osalaki ye mabe kasi mutu moko na kati na mibale azwi courage moninga na yo oyo osalaki ye mabe to ye nde asalaki yo mabe moko azwi courage na kati na ye azali na kimia te na kati na ye pamba te soki osali mutu mabe okozala na kimia te na kati na yo ata okolala okolamuka ozali na kimia ya bonzambe te na kati na yo ekozala kotungisa yo ke nasalaki mutu mabe kasi courage akokende kosenga bolimbisi nde ekozalaka te ntango moto moninga mosusu azwi courage na kati na ye alobi nakende kosenga mama o bolimbisi nakende kosenga papa o bolimbisi nakende kosenga moninga na nga bolimbisi ndeko na nga nakende kosenga bolimbisi baboti na nga nakende kosenga bolimbisi ntango moninga na yo aye epa na yo ndeko na yo aye epa na yo kosenga yo bolimbisi mondimi aye epa na yo motambwisi kosenga bolimbisi alobi limbisa nga na mabe oyo nasalaki yo limbisa ngai tozonga na ndenge tokozalaka yo lobi nalimbisi yo nazali na likambo na yo te nalimbisi yo mutu wana akei yo olobi ata likambo moko te yo obimisi ata maloba moko te ya bolimbisi mpona kozongisela ndeko na yo ete soki ngai mpe nasalaki mabe lokola ngai mpe nasalaki mabe nazangaki koloba likambo moko te ya mabe oyo eswaki yo nazangaki kosala likambo moko te oyo epesaki yo pasi limbisa mpe ngai mama alimbisa mpe ngai papa alimbisa mpe ngai ndeko limbisa mpe ngai moninga limbisa mpe ngai tozonga na ndenge tozalaka bopesani mbote kimia ikoti e na ntango tokosalaka bongo moninga azwi courage ayepa na yo aye kosenga yo bolimbisi amikitisi yo lobi liloba moko te ya komikitisa ya kosenga bolimbisi epa na moninga wana ata soki yo ozalaki na mabe te kasi ntango so ata miso ya pamba otalaki ye na mabe liloba moko bimisaki eswaki ye mpe na motema yo bimisi liloba moko te ya komikitisa ya kosenga bolimbisi epai na ye yo ozali na nyongo tikali na nyongo na lisumu wana ekolimbisama mokolo nini pamba te yo okobosana ozali mutu okobosana okozali susu na courage te kozonga epai na ndeko na yo te mokolo oyaka kosenga ngai bolimbisi nabosanaka mpe kosenga yo bolimbisi limbisa ngai okozala lisusu na courage wana te totali makambo oyo tokozalaka na yango ndeko na yo soki aye kosenga yo bolimbisi azwi courage alobi ndeko na ngai limbisa ngai na ntango wana kotika ye te akende bongo na ntango wana yo mpe zongisela ye liloba ya malamu ete limbisa ngai mpe ndeko pamba te nabimisaki moko mibale ya mabe oyo ebisalaki mpe yo pasi limbisa mpe ngai bopesani mbote bino nyonso bosengani bolimbisi ye asengi yo bolimbisi yo mpe ozongisele bolimbisi bino nyonso
ekomi ndenge moko wana tata nzambe akosepela na bino nyonso kasi yo mutu oyo okotikalaka kimia mutu oyo okolobaka likambo te na moninga ekomikitisa epai na yo yo omonani ete yo ozali mosantu yo osalaki ye mabe moko te otikali na ngambo mpe na likambo okobimisaka yango mokolo nini totala makambo oyo biso tozali na yango bato boni oyo basi basenga yo bolimbisi kasi yo obimisa liloba moko te ya kimia bato boni oyo baya komikitisa epai na yo kosenga bolimbisi epai na yo otika bango bakende ndenge wana ta liloba moko ya kimia kobimisela bango te ya komikitisa mpe kosenga bolimbisi tozali na mikumba totali tozali na mikumba toleka na kosukwama toleka na kotika toleka na kotubela na bosolo tata nzambe akotambwisa biso akopesa biso mayele na ye oyo ekotambwisa biso na kati na moi tokobengama lisusu bana na ye tokozala na bolingo ya solo tokozala na boyokani na kati na biso tokozala na kati na boyokani na kati na bolingo pamba te nzambe nde akotambwisa biso nzambe ye moko nde akozala guide na biso nyonso tokosala nzambe akosepela nango pamba te bolingo ekozala na kati na biso bwanya boyebi ya tata nzambe ekozala na kati na biso yango nde ekomema biso yango nde ekotambwisa biso bobangi ya tata nzambe ekozala na kati na biso yango wana yebisi biso lelo bobangi ya tata nzambe ezali ebandeli ya mayele moto na moto azwa mayele na kati na ye ya solo émission na biso ekomi na suka moko ata mibale oyo yoki tika tata nzambe apesa yo motema wana soki ezali na kati na yo oleka na kokitisa yango tata nzambe azala na biso atambwisa biso tokokutana lisusu na émission oyo ezali koya na nsima bozangaka te kopesa biso kokomela biso meme na bacommentaire maboko na biso ezali polele mpona koyamba meme baremarke oyo bino bokomonaka bozanga te koyebisa biso pamba te nzete oyo engumbamaki ezalaki na mutu ya kotelemisa yango tout droit te nzete oyo engumbamaki ezalaki mpo mutu ya konyolisa yango azalaki te bino bozali wana balandi na biso bozanga te na kocontribue ata na nzela ya bacommentaire soki omoni te mwayo opesa commentaire ezali te ata na nzela ya kobenga merci na bato nyonso oyo babengaka mpo na kopesa 1+ na bango na émission ya mwasi na bozambe ya solo tokoki kozala baingra te mpona kozongiselaka bato wana merci ya solo émission na biso ekozalaka ya mabanga te mais tokozanga te kozongisela bato wana merci tomoni papa malonga na France azangaka te kocontribue na baconseil oyo ekomema biso na nzela ya tata nzambe mpe tata nzambe akosepela na biso tomoni mama Tina na Canada azangaka te kobenga komema biso mpe kocontribue na nzela ya baremarke conseil azangaka te nyonso wana ezali mpona kotonga mwasi na bonzambe tobosani lisusu te papa na biso papa Guy Laurent Lobela na Afrique du Sud akopesaka biso mateya ya malamu tokolandaka ye na émission na ye ya Africa 21 molobeli ya papa Simon Kimbangu akozangaka te merci na bino nyonso tobosani lisusu te papa na biso Jansi Makesa ye pe akozangaka te kobenga biso tobosani lisusu te papa na biso papa José de Mwanza papa pe akozangaka te mpona kobenga biso bana na ye kopesa biso baconseil
ya solo moko mibale oyo na posani boleka na kolimbisa ngai mbala ya nsima malamu totanga bakombo na bino pamba te bozali kocontribue na likambo ya malamu na kati ya chaîne oyo. Tata Nzambe abakisela bino boyebi, abakisela bino mayele, pe abakisela bino bobangi na ye po ete ye atambwisa bino kaka. Merci na oyo nyonso bokosalelanga biso. Bosabone, bopartage po bana ya Tata Nzambe oyo akoyoka ta liloba moko aleka na kobongwana. Aleka na kobongwana yango ezali posa ya Tata Nzambe. Yango mateya ekosila te, mateya ezali na lukaka na kati na biso. Soki Nzambe azali na lukaka koteya biso ezali po toleka na kobongwana. Yango wana tozongisi merci. Na kombo ya Tata Nzambe Nkolo Yesu pe Tata Molimo Mosantu. Ekolo na bililio osonganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga. Ekolo na bililio osonganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga. Osunganga ekolo na ngai mangolu na yo nalonga mungu na satana. Osunganga ekolo na ngai nangolu na yo nalonga mungu na satana. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga.